Soki esengi tosunga bana misusu, voilà. Ojika esa makambo. Nde tolekaka na bato. Badia. Yaya, joyeux Noël. Mama e, tshana tya o awa. Eh, ngai yo. Eh, evanda wana. Niki zonga mpenga mpe napia mama bizu. Bonjour. Nayebisi. Abimi te o. Aza bien na yolo. Ya Lili bakomi fimes. Ange alingi yango te mpo amesana boye te. Baya otongela biso ye pamba. Enfin lelo tokuti ya Bibi, lelo tokuti ya Bibi chantuka. Yo. Pardon. Joël lelo azawa en tout cas likambo. En tout cas, je dis merci à mes très chères mamans pour là. Vraiment, je suis contente. Et je dis merci à Papa Jean. Que Dieu vous bénisse. Bonne fête, joyeux Noël. Papa Jean, Papa Jean oki libanga eh. Mwana bwaki mobali moko na kati ya basi. Papa Jean. Après les amis de Diana, ba maman, boyoki mwana bino, bana bino basengi merci. Donc ya ndenge asengi, eza Berger asengi, eza Merci beaucoup, toza ba amis de Diana, toye awa epai ya epai ya mwana biso Patika oyo aza mwana ya defunte Melodie, artiste na biso ya mboka atika biso. Na lokola baboti nyonso na ntango ya bafete ya festivité ya fin d'année, Noël eza fete ya bana, yango toyaki na mwa komi na biso oyo bomoni awa mpona kosepelisa mwana biso malgré que elle vit bien, elle est en bonne santé, elle étudie très bien. Raison pour laquelle nde botala biso boye, ye nde mosusu aza caméra ou mais ye moto akozwa biso ba image oyo parce que tellement qu'elle est mignonne, tokokolakisa na télévision. Pardon. Eyindi. 18. 18. Mama, pardon. Donc, en tout cas, Yaya, Yaya, Feti eza ya bino bana, bino bato boza à l'honneur, Noël eza mpona bino. Yango bamama ya les amis Diana babaki komela ata sucré, komela ata sucré na bino biloko nyonso. Lobi ntango tokolola, tokolamuka, tokanisi so makambo mosusu, donc toremettre epai yaya, parce que moye tokotela bino Berli eza te. Lokola eza feti Noël, eza feti ya bana, yango mpe les amis de Diana tosali descente. Yango bomoni, ya des fois enveloppe so toye eyaka na maboko ya yaya, soit mama, soit ya Joel. So bomoni topesi yaya parce que aza mwana, eza feti ya bana, yango topesi na yaya mpona bafete. Bafete eza nango moke, mais na moke wana toyebi ke mwa soso eliama, mwa lipaku ya mwa bien, okata mwa soso, mwa bapartie ya mwa bien. Donc c'est ça. Ok, Christelle, oloba te, esili e, esili nango peti na kati nanga kasi. Kata eza. Christelle, prions. Tosambeli. Éternel Dieu le Père, Dieu le Fils, Dieu le Saint-Esprit, merci parce que ozali Nzambe, merci mpona souffle de vie tokoti fin de l'année oyo ezali na décembre. Merci parce que ochanger na biso elongo mois oyo ya décembre, oyo ezalaka ke mois oyo ezalaka mois moko ya bitumba. Lokola tozalaki na yo, tokomi na fin de l'année. Merci mpona rencontre kitoko na décembre kitoko oyo oyo kopermettre biso totala mwana biso Kalika oyo azali ya défunte artiste na biso. Oyo nyonso tokosola awa, ozala au centre ya nyonso oyo nyonso mpe tokopesa na mwana na biso en tant que bamama. Zala na centre, conduire biso du début à la fin. Amen. Bon, quand toza awa, mama neti yaya mwasi bakalika, biso toza bamama artiste ya Kalika. Donc comme aza mwana na bino biologique et artistiquement aza mpe mwana na biso, aza mwana na biso, donc tokoki kose présenter nga mama. Zela. Donc biso toza bamama ya Kalika artistiquement, comme ngai mama Ange, mama Christelle, mama Miki et mama Liza. Toza les amis de Diana, et les amis de Diana eza nakobenga lokola plateforme moko oyo esalama kosunga bana na biso oyo baza baorphelin ya baartiste na biso. Lokola likambo eyaki na ndeko na biso Diana, kombo les amis de Diana. E na kosala kaka na les amis de Diana, ndenge ndeko Christelle alobaki, toza ebele. Totalaki, toyebi bafete yango oyo ya biso awa Noël, totali mpe toza na ndeko na biso mo Melodi, touti kobungisa ye aka mpe ya sonana, parce que wana esalaki vraiment mpasi. Tokanisaki, tobi toyebaka Melodi toujours collé serré na Palika, toyebaka Melodi toujours collé serré na mwana na ye. Parce que ntango toyoki kaka ke, ah, toyoki kaka ke mwana coupé, papa Jean olela, omoni papa Jean ndenge botunaki ya Lili te. Ya Lili, ya Lili biamona. Azali tai. Ya Lili azali tai. Tai. Mafilo ye ezi mpe ye yo. Mama Josephine. Mama Josephine, mamima nani. Mama Valérie, Mama Annie. Mama Chantal. Mama Chantal Kama, Mama Chantal Bukendi. Mama Mimi. Mama Mimi. Donc biso yeyo awa. Champagne. Mbienga la copine, yo momoni. Donc toye comme d'hab, ezala kaka. Moke kaka par rapport ya bato mosusu nde bakoma kokanisa du fait que mosusu tosala badescente, tosala yango mpona bana na biso, mpo bato mosusu bakanisaka bana yango baosouffrir, bana baomona mpasi. Bana baomona mpasi te, bana Diana baosouffrir te. Ndenge kaka tolobaki kuna, mwana Melodi mpo aosouffrir te, aza en bonne santé, aza mpe bien. Bana Diana, bino mona si bomona basanté moye kutu toloba eza te, mpo kutu toboyaki kofilmer bana na biso. Bana na biso baza très bien, baza bien. Eloko kaka ndenge naloba na bato bayaka na bacritiques oyo, bokoma kokende kuna mpo baosouffrir te, baza bien, batanga bien, baliaka bien, makambo nyonso te elekaka bien. Eza na ndenge tolobi, mama azalaki, aza na bana na ye kaka. Ntango azalaka na bana na ye, Bibishi ayaka nango, Naomi ayaka nango, mwana nyonso aya nango. Biso mpe tobakisaka pilier ka ya moko oyo Nzambe abendela biso, ezalaka po donc présence na ye erègne toujours kaka katikati na biso. Ata présence te, mais tosantaka ke aza. Donc tosalaka juste oyo eza kaka ke obligation na biso, etake devoir ya bana nyonso epai ya baparent, etake bamama nyonso epai ya bana. Yango bomoni devoir oyo Les Amis de Diana basalaka. Eza te ke tosala yango mpo bana biso bamona mpasi, non. Tosala yango te ke bana, mpo ndenge Evini aza na, soki azangi ta biso, abengama ange na privé, abengama ange na privé. Mais soki tosalaka yango boye, ezalaka juste kala ezali de Diana oyo bozalaka libanda na groupe. Oui, tokotindela bino bamessage, ntango mosusu nyonso okozwa te, parce que tozala mpe na besoin des Amis de Diana emata, bato baya, bato oyo mpe balingaka Diana mingi, oyo mpe balingaka baartiste na bango mingi, mpo boza ebele. Bozalaka na, oza na artiste nomo, eza na motu mosusu aza na grand manager mingi. Ntango mosusu azalaka na souci na okomona bana manager ndeni mpona soutenir bango. Mais na canal ya Les Amis de Diana, bana manager omona bango, okomona famille ya manager na Mélodie na okomona ndenge nini. Ndeti na kati ya groupe, tozali na bamama oyo mpe bazalaki kolinga Mélodie. Ntango basoulève likambo ya Mélodie, ah, ça va, c'est que tant tosala descente na biso comme d'habitude ya Les Amis de Diana, topense mpe na mwana ya Mélodie. Donc c'est ça oyo bana Yokozuna, nani, baartiste na bino nyonso oyo babandaki kolinga mingi na bomoi, ntango bazalaki kosepelisa bino, bozala mpe na souci boyeba etani bana na bango bazali, eske bana baza bien, bazotanga nini. Na canal ya Les Amis de Diana, boza na facilité ya koma, parce que toza Les Amis de Diana, mais toza kaka mpona bana ya Diana te, toza bana mpona bana nyonso, baorphelin nyonso, oyo nyonso tu bazanga baboti, oyo nyonso tu bazala na besoin soutien, oyo nyonso. Donc toza wana mpona bango, po neti bana tobengana so bango orphelin te, po bandaka no mama bango azalaka na ye kutu e mami baba bango ye. Bango yo ya Bibishi na bango yo 9 mois, donc na comprendre biso, rien à dire. Donc on est la famille, tolakisaka parce que toza posa nde Les Amis de Diana eya monene. Yango toya kolakisa nini? Toya kolakisa te mpona bana te baomona place, non. Toya kolakisa mpo boya tosangana nyonso. Opesi mwa 1 franc na yo, ngai napesi mwa 1 franc na ngai, Liza apesi, oyo apesi, to tosangisa, esali eloko moko boye mpe ya bien. Omonaki eloko oyo okozala na difficulté obimisa ngo yo moko, mais soki osangani mwa moke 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 moke, omonaki otie mwa moke, bosali eloko moko boye ya bien, mpo parce que boza mwa ebele. Yango wana kaka oyo koloba. Donc toza na mposa na bino, bandeko oyo bozala na mposa ya kosoutenir bato, bosoutenir. Eza kaka baorphelin baartiste te, même baorphelin oyo baza na bango mpe na baorphelinat, baza mpe kaka bana, bango mpe bazaka na mposa ya esengo. Ata baorphelin oyo baza na baorphelinat, bango mpe baza bana, baza mpe na mposa ya esengo wana, to apporter bango mpe joie wana. Alingi na mosala, alingi na mosala. Nzambe apesi makoki. Alingi na Osisa Liza. Eh, eh. Ofandai na Liza moke aza te. Liza te, abitazi to amidi. Eza wapi? Azalaka monene. Oloba nanga ke petit na ye. Sokanisi esalaka bien, aza epakolami. Tobondeli. Topesi Nzambe merci parce que oza malamu papa. C'est vrai papa. Merci parce que ebekasaki baprojet mpe barealize yango te, mais yo okokisi okotisi biso lisusu mpona lelo na bandeko yango. Topesi yo merci, tozongisi lokumu epai na oyo asangisi biso esu na kati ya basikoyo. Topesi yo lisusu nkembo mpe masanzoli parce que yo nde oza maître à temps mpe ya circonstance. Tika lisusu nkombo na Yesu Masiya ezwa su lokumu na ntango malamu ya rencontre oyo. Topamboli yo su Nzambe malamu parce que bolamu na yo ezanga suka. Merci parce que bolamu na yo eleki ebele. Yo tolobi gloire et louange à toi Seigneur Jésus. Gloire et louange à toi Seigneur Jésus. Allez. Nazwa bino te eh. Bango nazwa bango te. Tomonani kala vraiment. Nzambe mpo aza moto abali te, Nzambe esila mpenza tomonana mpe nasengi merci susu nanu na bapriere ya babilisa banao. Nzambe ayokaki vraiment yango, toza susu ensemble. Toza susu ensemble ndeka ezalaka na compte ya les amis de Diana. Tolobaki en tout cas toza les amis des orphelins. Orphelin nyonso azala bien, avivre na ye bien, azala ndenge nini, azala ndenge nini, tozala baninga na bango parce que déjà ti toyaka na libota eta deja bana bazanga eleki, bazalaka bien, baza na nyonso oyo ke les amis de Diana tokozala toko mpe tokozala te, bana bazalaka bien. Mais lokola kaka nde balobaka artistiquement, soki toyaka tomonisaka elongi ezalaka mpo kobosana oyo ya bino ezalaka un peu difficile. Tomonaka sikoki te chaque bonne année toza bamama, chaque Noël mwa nini toza baparent, toza bamama ya bana wana. Ndenge tokosala na bana oyo toza na bango kati ya bandako, epekisi biso bana balia mwa sakomba loso, bango ya ndako baza na libanda mpe bango fo balia yango. Na ya des fois mwa geste oyo ndenge tosalaka na mama nyonso tena manifestation ezali, eza juste joie oyo bana baza nango deja, to bakisa esu mwa joie ndako likolo comme date eza na quelques jours awa. En tout cas ezali topusana lisusu kaka na système na biso ya mosapi moko esukolaka elongi te, oyo atie, oyo atie, atie nayebi te. Oyo lokola ezali toyebi ke aya nde abundaka, toyebi ke mama abundaka kote oyo ya Joel abundaka, mais toza juste kaka mwa tobakisa suku mwa soutien moko comme soutien ezalaki ya trois filles. Ndeko na biso lokola Nzambe alobela biso ye apema, donc biso fo totelemaka po azalaka, tozalaka kaka quatre wana. Yango peut-être mwa présence oyo emonanaka, yango toye biso lelo lokola eza fête ya bana biso, ata mwa kopo ya loso, mwa fufu balia na mwa kopo na kati yango comme d'habitude kayani. Donc toyebisi kotala bino. Toloba soni mpo nyonso moto toloba loba, toloba soni dans les amis de Diana. Biso oyo deje mpa mama ya bino bolingaka mingi Madia ye wana, tozalaki kotala Madia toye. En tout cas bomoi moye to lelo toboyi Berlin osakana makasi tellement ke moye tolakisa bino ye eza te. Bomoni ye efini ye yo, donc moye tolakisa bino bana na bino mingi mingi eza te. Heure oyo Berlin araisonne na mamba dimanche to eza ndeni, araisonne na mamba dimanche to eza ndeni. Donc yango wana ndenge kaka ezalaka, ndenge kaka tosalaka yango. Tomoni mpe lelo toyokana tosala descente le 20 et le 20 lelo nde toutaki mpe kotala mwana ndeko mosusu. Yango mpe toyebi te baoyo ya biso mpe tokita mpe yango toye lisusu, yango toye lisusu. Donc mingi ya koloba mpe eza te, po nyonso mama ye tokuti ya bonne santé. Bana mi baza en bonne santé, bayaya baza en bonne. Papa Jean, ya Lili oyo aza en bonne santé. Aza en bonne santé. Aza bonne santé. Ya Lili. Papa Jean, ya Lili ye omoni aza en bonne santé. Evi ye aza en bonne santé. Donc Papa Jean olela omoni. Papa Jean, botunaki ya Lili te. Ya Lili, ya Lili bien mona. Santé ya bana Kongo ebongi ye. Mutualité Misunga ya Femme de Fer Grâce Mandela la pétrolière eye awa, baza na basalle d'opération avec baappareil ya dernier cri. Ebongo yo, cataracte enyokola, na Misunga okozwa mobange na traitement mpe okomona polele ngba. Côté prise en charge, kutu koloba te, botongo nyonso petit déjeuner eza gratuit. Mutualité Misunga, mosungi ya bana mboka. Na yo azwi occasion ya kozwa basoin na Mutualité Misunga, yebake kuna na ntongo oza mobimba na petit déjeuner, mpe na pokwa yebake badive ezali mpe na pointe, mpo okolia okondima te ke ozali na hôpital. Bazali na basalle ya opération, sans oublier test oculaire. Donc oza mobimba na Mutuelle Misunga, ekosalaki misu na yo ezonga lokola na commencement. Na clinique Misunga bazali mpe na dentiste, minu ekozonga tumu na Misunga. Batraitaka mpe cataracte, yebake okomona pepele ya mbetolo lokola kaka éclairage public ya New York. Misunga. Ta santé, c'est ta vie. Tala na clinique Misunga oyo ya Grâce Mandela la pétrolière, est tembe ezali eza te. DiCaprio. Ça va? Oh. Nani? Ouais, ça va? Namoni ozo. Na ye awa, na ye na Nzili awa, naza na Sainte Thérèse, bapesi nga adresse ya agence oyo ya fait. Oui, aller retour, oui, okende besoin, oui. Ah, tika soki oza na Sainte Thérèse, le seul et l'unique agence, oui. Station Saint Thérèse, oui. Sokomi Saint Thérèse na biso, nsima na yango eza te, okomi. Mais eza esika ya kobunga te. Service, ponctualité, respect, et puis bango balongolaka pile. Oh. 40 jours. Mais ngai kutu 40, 45 jours oyo bapesaki wana ekokeli te. Mbala moko babengi ngai, aza mondeli. Nani? Ye JB Service. Poso mwini, mais makanisi de mindele. Bonjour. Papa Julien DiCaprio, Papa Julien DiCaprio, omoni yo. Eh, na JB Service epai ya José Bayila. Ya José Bayila. Ah, moto moyindo na mayele mo. Ya mondele. Atoshe tonga na yo, moto ekolongwa te, okozotonga no mobimba. Yango JB Service eza kaka awa na Kinshasa te, yeya. Oh, Angola, Brazzaville, tozokende kala mingi te, mokili mobimba biloko ozwi. Donc alongoli biso pili ya makambo ezalaki 40 jours, mais okomona conteneur esali 6 mois. Papa Julien, yebisaka bavoisin oyo basala, bandeko na miki na Poto, place ya sérieux ya kotia biloko. Eza epai ya José Baila. JB Service eza kobeta bango toujours frappe na aller, frappe na retour, t'inquiète awa. Ba José. Nayepa na yo. Papa na nga, monisanga loboko na yo. Nayepa na yo. Mosantu yo, monisanga loboko na yo. Nzamba lolo yo, azosale, azosale. Nzamba lolo, azosale, azosale. Yeah, oh. Nayipa na yo papa na nga, monisanga loboko na yo. Nayipa na yo mosantu yo, monisanga loboko na Nzamba lolo yo, azosale, azosale. Zambaka basangolue, azosale, azosale. Salelanga Yesu, Yesu, oh. Salelanga Yesu, Yesu. Alléluia. Yesu aza na bomoi. Tombama na yo Jésus. Kombama. Chilubu. Yesu nalingi natatola Yesu. Papa nalingi na témoigner nzambe lola ye. Yesu bato. Yoka bosenga na nga nzambe akabasa ye. Yoka sujet na nga ye nzambe lola ye. Na ye na bapasi na nga libosa bozambe na yo. Na ye na kozanga na nga libosa bozambe na yo. Salela nga Yesu, Yesu. Salela nga Yesu, Yesu. Salela nga Yesu, Yesu. Salela nga Yesu. Salela nga Yesu, Yesu. Bundela nga Yesu. Bundela nga Yesu. Bundela nga Yesu, Yesu. Bundela nga Yesu, Yesu. Bundela nga yo, yo. Bundela nga Yesu, Yesu. Longisa nga Yesu, Longisa nga Yesu. Longisa nga Yesu, Yesu. Longisa nga Yesu, Yesu. Longisa nga yo, yo. Longisa nga Yesu, Merci, Yesu. Jésus. Nalebi bya bisengasenga nzanga lola ye. Nalebi mpe yapesanga kabelanga bisengasenga. Yesu moko nini ye bato bakolia mpe na nsima na ngai. Yesu moko nini ye bato bakolata mpe na nsima na ngai. Yesu moko nini ye bato bakovanda mpe na nsima na ngai. Nalebi bya bisengasenga nzanga lola ye. Lokota ngai Yesu, Yesu. Lokota ngai Yesu, Yesu. Lokota ngai Yesu, kotika ngai te. Lokota nga Yesu, Yesu. Lokota ngai oyo. Yesu, Yesu. Tombola ngai Yesu, Yesu. Tombola ngai Yesu, Yesu. Tombola nga Yesu, Yesu. Tombola ngai oyo. Tombola nga Yesu, Yesu. Lelelelelele, pesa wafako. Lelelelelele, pesa wafako. Watitishina, watitishina nsambi watsenzelela. Watitishina, watitishina nsambi watsenzelela. Yesu, Yesu, pesa mukatanga lisa, lesa mukatanga lisa, lesa mukatanga, lesa mukatanga ye. Lesa mukatanga, lesa. Alléluia. Chilobo, chilobo. Soki nazoyemba opekisanga te, oyebi te bisika nzambe alokotanga. Mpona yeba boye. Soki nakoma kosambela-sambela, opekisanga te, oyebi te bisika Nzambe azwanga. Soki nakoma kobinabina, opekisanga te, oyebi te makambo Nzambe asalelanga. Nzambe nazobinela aza Nzambe ya bosolo, oyo naza koyembela ye nde Nzambe ya libela. Nzambe nazoyembela aza Nzambe ya bosolo, oyo naza koteya ye nde Nzambe ya libela. Lelelelelele, nalingi mobali oyo, mobali oyo, nalingi mobali oyo, Yesu aza Nzambe, ayoki bosenga na nga, Nzambe akabasa ye, ayoki sujet na ngai ye, Nzambe alonda ye. Nazalaka locataire, apesi nga lopango, natambolaka makolo, lelo nakomi na motuka ngai yoyoyo, nazalaka kobala te, lelo apesi nga libala, apamboli nga Yesu, Yesu apamboli nga Yesu, Yesu. Yesu apamboli nga, apamboli nga Chilobo, Yesu alokoti nga, apesi ntina, aza Nzambe. Nalingo beta mololo bisika ezali yo, beta mololo wapi bafils du prophète, bana royaume de Dieu, bana centre de réveil, ozobouge, ozobouge, obinaka wapi? Mpona pambola yo, ingénieur Guy, on est ensemble na Yesu elongo, tozomata, tozomata, tozomata. Mabe ya Nzambe eza wapi soki Nzambe azopambola yo? Lingana, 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 loba kelekele. Chini. Sala ngoko, sala ngoko, sala ngoko. Sindika, sindika. Que Dieu vous bénisse. Nzambe apambola bino. Haleluya.